Balanzimbo tepe matondo na bino nyonso bopona Avenir du Congo TV pona kolanda basango na lokota ya Lingala. Tofungola kasa ya basango ya lelo na oyo etali politiki. Mikolo ya mitano pe ya motoba ya sanza ya misato Cour constitutionnelle esilaki kokembela forum na tina ya boponami ya mokonzi ya sika na mboka mokonzi Brazzaville pona koforme ba coordonnateur pe ba délégué na bango na mambi botali malamu na tango ya bavoti ya mokolo ya zomi na mibale pe zomi na mitano ya sanza oyo ya misato. Mululu ya bofungwami ekamamaki na mokonzi ya Cour constitutionnelle Tata Auguste Iloki na bozalisi ya vice-président Pierre Passy na ba membre misusu ya Cour constitutionnelle. Kobanda mokolo ya minei kino mokolo ya motoba ya sanza oyo ya misato bapandi sango tuku misato ba silaki kozwa esika na atelier na oyo etali lolenge ya kozwa bilili na botosi ya ba droit de l'homme et promotrice de la paix oyo esalemi na nzela ya ba Nations Unies pe na bakonzi ya ekolo Congo pona batango ya boponami ya zomi na mibale pe zomi na mitano ya sanza oyo ya misato. Na tango ya sanza ya misato oyo ezali pona promotion pe défense ya ba droit des femmes. Institut spécialisé na ba métier vert esili ko organiser mokolo ya minei ya sanza ya misato na mboka ya Pointe-Noire masterclass oyo esangisaki ba expert ebele pona bayekoli ya basi pe na basi msusu pona kokolisa boyebi bokutani yango ezalaki na kombo ya Women's Day. Balobelaki na lolenge ya kozwa maloba na miso ya bato ebele ko telemela pe violence ya ba genre. Association internationale d'experts Globus na bosingi ya mouvement Avenir du Congo basilaki kopesa biloko ya kelasi na ba école ya Djuelefini pe na mboka mokonzi Brazzaville. Cérémonie officielle et salimaki na école primaire Saint-Michel de Ngangoni wapi biloko lokola sac, ekomeli, buku, règle, globe terrestre pe biloko misusu epesamaki na bayekoli pe na balakisi. Na nzela ya mokonzi ya Association Globus, Mama Yulia Berg. Avenir du Congo oyo ezali na motango ya bato koto misato oyo bazali na ba département nyonso ya ekolo Congo bazako salaka misala ya malamu uta sanza ya suka ya mobu oyo tosilai ko lekisa. Pe balobi ete pona kosunga bilenge pe kokolisa bo ndeko. Bango basili kobianga bato nyonso oyo balingi kotia loboko pona développement ya mboka kokota na mouvement na nzela ya site na bango oyo wapi ezali na kombo ya avenir.cg. Na wana pe association Globus elongo na ba militant ya mouvement Avenir du Congo basilaki kosala bopeto pe bapesaki biloko ya kilasi na mboka ya Kinkala na département ya Poul. Tolanda pe mulai ya basango elongo na grâce elonda au Sénat. En cette période électorale, c'est avec joie et émotion que la délégation de l'association Globus en partenariat avec le mouvement L'Avenir du Congo s'est rendue à Kikala dans le département du Poul ce lundi 2 mars 2026 pour accomplir quelques gestes qui rentrent dans le cadre des bonnes actions. Cette rencontre organisée à Grande Tente Colorée a commencé par l'assainissement avec les fils et filles de Kikala qui ont salué l'initiative de bonnes actions qui permettra à la population de vivre dans un environnement propre. Après l'assainissement, la délégation de l'association Globus en partenariat avec le mouvement L'Avenir du Congo s'est rendue à l'école primaire Mundongo de Kikala 1 pour faire un don des fournitures scolaires,
destiné à alléger les charges des familles souvent confrontées à des difficultés économiques. Ce don a été donné dans les mains de la directrice générale de l'école primaire qui a exprimé sa joie ainsi que les difficultés rencontrées pendant la période scolaire. Voilà, en fait, je vous encourage et que vraiment, il faudrait continuer dans ce rythme. Merci. Merci. Après les deux étapes de l'assainissement et de la visite de l'école primaire, la délégation de l'association Globus en partenariat avec le mouvement L'Avenir du Congo a terminé sa visite au CG Mundongo de Kinkala pour poser le même geste qui consiste à soulager les élèves de cet établissement afin d'améliorer la qualité de l'éducation dans le département du Poul. Ce don a été remis au directeur général de cette école qui a souligné l'importance de tels gestes pour soutenir l'éducation dans une période encore marquée par des défis sociaux et économiques. Nous ferons le tout possible aussi de transmettre aussi ce matériel-là au niveau des enseignants. Parce que ce sont des enseignants qui peuvent l'utiliser et les élèves. Parce que le CG Mundongo compte 1335 élèves. 1335, il y a deux vagues A et vague B, de la 6e ou 3e. Chaque année, lorsque les conditions sont bonnes, on fait toujours de bons résultats. Et surtout avec cet apport-là, cette année, vraiment, il y aura des bons résultats, je vous rassure. Pour ces responsables, le geste posé par l'association Globus en partenariat avec le mouvement L'Avenir du Congo est un grand soulagement qui va permettre aux fils et filles de Kikala d'arriver à la réussite. Na bikolo misusu ba tension esili komata na kati ya bamboka Ethiopie pe Érythrée na nsima ya botindi ya bato na ba frontière na bango Addis Abeba elobi ete Asmara ezali ko soutenir ba rebelle ya Tigray kasi Érythrée ezali kobuya yango pe eza komatisa bokasi na bango na makanisi ya New York Times bo mati ya ba tension ekoki kokumba na conflit ya bamboka ebele. Ekolo a Amerika esili kopesa sango mokolo ya liboso ya poso ba sanction likolo ya bamboti ya Rwanda po ete baza kosungaka ba tomboki ya AFC M23 na este ya ekolo RDC pe Kinshasa esili kokumisa ekateli yango po ete esengamaki butakala pe Kigali etalisi ete ekateli yango eza kosunga kaka moto moko pe eza kotala te réalité ya conflit. Tolobela basango ya basando na nsima ya poso ebele Confédération africaine de football CAF esili kotalisa na polele ete Coupe d'Afrique des Nations ya basi oyo elingaki ebanda mokolo ya zomi na sambo ya sanza ya misato ekomi kosalema na sanza ya sambo kino sanza ya mwambe ya mobu oyo ya kota mibale na tuku mibale na motoba. Na nsima ya bamvula misato na ndambo na mutu ya équipe nationale ya Maroc Walid Regragui asili kotalisa démission na ye mokolo ya mine ya poso pona kozwa esika na ye Fédération esili konome Mohamed Wabi molongi ya Coupe du Monde ya bilenge na sanza ya zomi ya mobu oyo elekanaki. Tosukisa na basango ya culture kobanda mokolo ya mitano kino ya sambo ya sanza ya misato ya mobu oyo mboka ya Accra na Ghana eko yamba Akwaba Festival 2026 na National Théâtre. Molulu yango eko sangisa bato bikolo misato na ba concert ya ba yembi ya Afrika ba exposition bomeki bili ya pe misusu. Tina ya molulu yango eza pona ko valoriser culture ya mboka Ghana pe bikolo ya Afrika. Wana ko sangisa ba artiste, ba entrepreneur pe bato misusu oyo bakoki ko ya na bisika yango. Bongo matono na bino nyonso oyo bosili ko landa basango na biso ya mokona lelo na lokota ya Lingala na Avenir du Congo TV pe bokutani na bino na sima ya mikolo oyo ekoya botikala malamu epa na bino.